Bonjour, bonsoir, peuple congolais. Wa bino sentinelle ya RDC, leader panafricain ya mouvement Ligue de Bantou, le prophète surnaturel Élysée. Lelo lisusu mpo na ye mpo toloba na oyo etali maye ya mboka. Lolenge bozolanda na bitanda na bino ya télévision, ya ordinateur, ya téléphone na yo portable, prophète surnaturel Élysée parle de la congolité et des quatre nationalités ya monsieur Moïse Katumbi. Alors, la congolité, c'est quoi? En politique, la congolité, c'est l'identité congolaise. En d'autres termes, appartenance à un groupe ethnique d'origine du Congo. Alors, soki tozoloba likambo ya congolité, eza important. Likambo ya congolité, tomoni na 2006 baétranger lokola Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila a postulé, a triché. Na 2011, même chose. Alors lelo toye kobeta sete na likambo ya congolité, c'est-à-dire en politique, comme je viens de le dire, ezali identité congolaise, la congolité, appartenance à un groupe ethnique originaire du Congo. Mpo bato bazocomprendre te yango, toye mpona kososolisa bato, kolobela bandeko na biso ya congolais. Bato mosusu bazali naturalisé congolais, mais azali congolais d'origine te. Akozala ministre, akozala gouverneur, akozala député. Tomoni lokola ndeko Chalupa, c'est un blanc. Chalupa azalaki député national. Chalupa, son père, c'est un Portugais, sa mère, c'est une Grecque. Abotami na Uvira, na Sud Kivu, abotami na Congo, Chalupa, mais c'est un blanc naturalisé congolais, mais akoki kozala candidat président de la République te. Tomoni lisusu monsieur Nazem, un Libanais, alingaka asala coup d'état kuna na Liban, akimi, aye na Katanga, azalaki député provincial, ministre provincial. Nazem, naturalisé congolais. Mais mpo ozala candidat président de la République na Congo, esengeli ozala congolais d'origine. Yango toye kobeta sete. Moto lokola Martin Fayulu, toke na commune ya Barumbu, toke na commune ya Njili, totamboli partout, namona mama leki ya Martin Fayulu te, namona papa leki ya Martin Fayulu te, namona noko ya Martin Fayulu te. Alors toloba kaka moto boye candidat na 2018, mais esengeli état de droit ekoti par le président Félix Antoine Tshisekedi. Esengeli babiloko ya 2006, 2011, 2018 ezonga lisusu na mboka te. Yango tozoloba likambo ya congolité, identité congolaise, appartenance à un groupe ethnique originaire du Congo. Lokola monsieur Moïse Katumbi Chapwe, son père est juif. Soki otie tembe, beta na YouTube oyo ya nga Élysée, prophète Élysée TV YouTube, natie video oyo Moïse ye moko azolobaka son père est juif. Son père, bakunda ye na Israël, akendaka mingi kuna. C'est Moïse Katumbi qui parle. Sa mère, c'est une Zambienne. La mère de Moïse Katumbi, c'est une Zambienne de la chefferie Kazembe, Mwata Kazembe. Ye nde azali noko na ye. Chefferie Kazembe eza na Zambie, eza na Congo te. Moïse Katumbi, sa mère est zambienne de la chefferie Kazembe. Akendaka chaque année, j'ai des documents ici, chaque année Moïse Katumbi azokende na festival monene ya Mutomboko, deuxième grand festival na Zambie ya Mutomboko, festival culturel. En 2009, Moïse Katumbi étant gouverneur, akendaki na festival ya Mutomboko na Zambie ya mama na ye. Chef coutumier wana azali noko na ya Moïse. Donc Moïse Katumbi n'est pas congolais d'origine. Son père est juif, Nissim Soriano, sa mère est zambienne. Alors maintenant tolingi toyeba, monsieur Moïse Katumbi, ozwa nationalité congolaise ndenge nini? Parce que tomonaki Chalupa akota prison mpona faux et usage de faux, un fausseur d'identité, monsieur babengi. Chalupa atika biso. Alors tolingi toyeba, Moïse Katumbi, sa mère est zambienne, son père est Nissim Soriano. Attestation ya naissance ya Moïse Katumbi ezali Soriano Daniora. Moto apesa ye nkombo ya Moïse Katumbi, c'est Katebe Katoto Raphaël, son frère. Alors okozala na yo député, monsieur Moïse Katumbi, okozala na yo ministre, okozala na yo premier ministre, mais pas président de la République. Tokoti na état de droit. Régime oyo ya président Félix Longonia, tokoti na état de droit. Moïse Katumbi, sa mère est zambienne. Tomonaki ndeko ya Katebe Katoto akufaki na Zambie, Salomon Katebe, baboma ye avec 25 balles na nzoto. Babomi susu leki na ye, nakangi parenthèse, nayebi lisolo wana, na Zambie. Moïse Katumbi aza na pêcherie industrielle na Zambie, minoterie industrielle na Zambie, mboka mama na ye, usine ya émeraude na mine ya émeraude na Zambie. Donc Moïse Katumbi n'est pas congolais d'origine et Moïse Katumbi a quatre nationalités. Il a nationalité juive ya papa na ye, aza so na nationalité italienne, nationalité zambienne et nationalité congolaise. Nakolakisa bino, Moïse Katumbi akende exil na 2015. Président Fatshi élu en 2019 apesi ye passeport. De 2015 à 2019, Moïse Katumbi a voyagé, akendaki na libala mwana na ye na États-Unis. Ndeko na nga aza na États-Unis, Mubemba, Mubenga ayebi yango, pasteur Joel Konde ayebi yango. Akenda na États-Unis avec quel passeport? Mpo ozwi passeport ya congolais na 2019, mais de 2015 à 2019, Moïse Katumbi a effectué plusieurs voyages. Akenda na États-Unis na passeport ye nini? Nga nayebi eza passeport italien, bayebisa nga na Salomon. Moïse Katumbi akende na passeport juif na mboka papa na ye na Israël. Moïse Katumbi, de 2015 à 2019, avant bapesa passeport congolais, okendaki match ya Mazembe na Osaka na Japon. Bacongolais, bakatumbiste bazalaki na kati. Un des conseillers du président de la République, na kotanga kombo te, na kati ya avion. Bokei na Osaka na Japon, bapesaki nano passeport congolais te. Okendaki na passeport nini? Il a la nationalité congolaise, naturalisé congolais. Il a la nationalité zambienne par sa mère, nationalité juive par son père, naturalisé italien. Alors Moïse Katumbi, tu ne peux pas postuler na Israël, okoki kopostuler na Zambie te comme président de la République. Soki olobi na Israel opostuler, bakolapider yo. Okoki kopostuler na mboka oyo tobengi na lopoto, comment dirais-je, na Italie te, seulement na Congo. Mais non, la congolité, l'identité congolaise oyo naye koloba, baémission na nga eza mingi te, molai te, mokuse. La congolité, c'est l'identité congolaise, appartenance à un groupe ethnique d'origine ya Congo. Moïse Katumbi n'est pas congolais, sa mère est zambienne, son père est italien. Donc akoki kozala candidat président de la République te, ni le Sénégalais Martin Fayulu. Donc wana naye kobeta sete, naza sentinelle. Bato mingi batuni nga: ozoloba su te mpo na nini? Nazali investigateur, nazali sentinelle. Prochaine émission, émission ekoya, tokolobela likambo ya Kachobwe. Donc un fausseur d'identité, un fausseur de nationalité, esengeli batia ye maboko, akende kosamba. Alors nakanisi mpona kosukisa, nalakaki bino mwana mwasi moko, nkombo na ebandi na 2, ya famille V, c'est Dior Vanga. Dior Vanga aza na Suisse, na Genève. Cette fille azali possédée na esprit ya sirène. Cette fille aintoxikaki famille ya bandeko na ya basi, babotela pasteur Kiziamina église. Tata na bino molimo eza Kiziamina. Nakosenga na Dior Vanga na yaya na yo, bozongisa église ya Kiziamina. Comment expliquer azoyemba banzembo, mais akebota, alobi aza chrétienne? Lokuta. Akebota na Redi Amisi. Nakosenga na bachrétien né de nouveau, bolandaka mwana mwasi oyo Dior Vanga te. Elle est possédée, elle a l'esprit de sirène. Je vois même l'esprit de mort dans sa vie. Bozongisa église na pasteur Kiziamina. Botika kokosaka bato oyo: "Tata nanga molimo, tata nanga molimo." Non, Dio Vanga azali possédé na esprit ya sirène. Ye moko azosangana na Salomon Kalonda, na camarade ya Salomon Kalonda Don Pierrot, na camarade ya Salomon Kalonda Claude, na Salomon, camarade ya Salomon Kalonda Koko. Donc yo moko ozosangana na bango. Eza esprit ya nini? Eza esprit mabe, eza esprit ya sirène. Na butu aza na bamari de nuit, na moi azosangana na bacamarade, azosangisa bango boye. Non, bozongisa église ya Kizamina. Dior Vanga azali possédé, aza na milimo mabe. Mais prochainement tokozonga lisusu, mpo eza makambo ya politike. Wana ezali nango parenthèse. Congolité elingi koloba identité congolaise, appartenance à un groupe ethnique originaire du Congo. Moïse Katumbi, sa mère est zambienne, ya chefferie ya Mwata Kazembe, ya Mwata Kazembe. Sa mère est de la chefferie Mwata Kazembe na Zambie, son père est juif. Alors akoki kozala président de la République na Congo te, candidat président de la République na Congo te. Même Bible elobi yango. Mpona kosukisa, nazotanga Deutéronome 17 verset 15. Que nous dit la Bible? Deutéronome 17 verset 15, natangi na nkombo na Yesu. Deutéronome 17 verset 15, chapitre 17 verset 15: "Tu mettras sur toi les rois que choisira l'Éternel ton Dieu. Tu prendras un roi au milieu de tes frères. Tu ne pourras pas te donner un étranger qui ne soit pas ton frère." Donc Moïse Katumbi, Deutéronome 17 15, Nzambe moto alobi yango. Va postuler na Zambie, na Italie, va postuler na mboka oyo Israël, bakolapider yo. Mais Moïse Katumbi, candidat président de la République na Congo, non. Ta mère est zambienne, ton père est italien. Nakanisi tosuki wana. Chikicha chikicha cha cha. Oh, merci Saint-Esprit. Bolandaki Bishop Francis Kadima, ye pa longwe na Ensemble. Le panier circule encore. Tosali mouvement citoyen oyo tobengi na lopoto, tobengi yango na lingala, tolingi lopoto, lopoto, lopoto te. Mouvement citoyen Telema. Bientôt toza na ville ya Kinshasa, bientôt tozali na ville ya Kinshasa. Ngai na Bishop Kadima na mouvement citoyen Telema, tozoya na Kinshasa komobiliser 24 communes, 26 provinces avant les élections. Toza na besoin ya identification mpo toyeba Martin Fayulu awuta wapi. Moïse Katumbi, na démasquer ye, aza mama na aza zambienne, papa azali juif. Donc akoki kopostuler te, akozala ministre to député. Donc mouvement citoyen Telema ya ngai na toza mibale, Bishop Kadima na Belgique ainsi que l'homme de Dieu que je suis. Donc tokutana mikolo ekoya, tozwa na Kinshasa. Nalali te, navandi te, naza sentinelle ya RDC. Chikicha chikicha cha cha chikicha.